Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir Bandeko Bolingo. Et baso, bakozwa sous opportunité ya kokota na ba vidéo yo ya makanisi ya landushu pona kolanda mwa liloba na ngai ndenge ezalaka kaka mikolo napesi mwa break mwa ba vite fait ezalaki mwa busy nga bino mo bozomona ba coronavirus oyo ezokolekela bato na moni kutu ya misusu na video bakomi kobunda nzambe mpena pambola biso nyonso na bandako na bino kimia ezala moto na moto kimia mpena elata ye bademon oyo ya bastress elongwa biso na nzoto kwa. Comme je dis tous les moments que avant kosola na bino na lukaka moyen kosolola na ba makanisi et puis makanisi is my best friend donc c'est les grands amis na nga quoi, les meilleurs amis na nga ye mtalobaka na nga ndenge nini makanisi oyo ya boni petit frère nga le bibi ndenge nini yo nga alobi makanisi naza kosala kaka bavideo omoni ndenge nini makanisi alobi te problème eza te ozokende bien makanisi bato na nga bazokoyoka nga te bazokoloba eloko te tokeki tokende sanza mobimba tomeka kosala ata video ya direct te bato baloba makanisi alobi te t'inquiète pas so bavideo etalami te oyo bakotala te peut-être na bambula ekoya bana bakotala eza bavideo te eza YouTube batali lelo te bakotala lobi nzela bango bamikolo ya mitema na bango ezala touche nga bon problème ya te bon nakobakisa kaka nakokendaka kaka makanisi nga ndenge ozoloba ndenge na kosala surtout la oke yango namoni ke nga soki nazwi temps mpenza na moment exact nazongelaka bino et puis nasepelaka mingi ntango namonaka meme mingi te moke wana botalaka esalaka nga mwa déjà bien ke nazomona en tout cas bato ata moko mibale bazokotala mais nakosenga na bino ke chaque moment bozotala mpena please soki kolukaka moya kopartage mpona bandeko mosusu mpe batala epuis ememaka nzela na biso mwa molai kua mpona ezaka nzela moko ya mabe te nzela ya biso nyonso ya kolobaka kaka na liloba mpona touti nango tokoloba yango epe tokotikaka yango bamisusu bakoya koloba yango wana ezaka mwa introduction na nga mais normalement lelo nalingaki nalobela bandeko na nga mingi ke liloba mpona makanisi kaka ye moko ndenge atindaka so koloba na nga mpena ke yango mpena bandeko na yo ofa kolobela bango ke le véritable Jésus Christ wana oyo biso toyebi te le véritable Jésus Christ oyo biso toyebi te nayebi so ndeko na nga fo mona nafandi natangi nakanisi naluki mpe oyo nakoluka donc nasali mwa introduction na bamasolo na nga ndenge nasalaka otala famille otala bamakambo yango donc eyala mpena pasi ya facilité bon puis naye kobima na mwa nini mais nakomaki yango na portugais mpona na portugais je me sens mwa meilleur quoi mpona nayolinga nasalela baninga na portugais fana luka mpe nasala biso bato mangala donc ezalaki mwa moke difficile et puis donc peut-être bamo mosusu nakotanga na portugais mais nakosala mpena effort na explike yango na lingala mpona nga message na nga mpena nazolinga ekende na biso bakongo bacongolais bangolais congolais braza donc tout le monde mpena ke oyo tolobaka mpena babantu etambola na biso peut-être ekosala mwa bien comme j'ai dit que omoni ke biso tolobaka oyo tokomanifeste indépendance mais indépendance tozwa te toza meme mpa na babible oyo bakomona baminoko na biso ya lingala mpona tolobaka okoma wana toza baindépendant toza indépendant mais tozalaka na se ya mabolongo na bango oyo mona dépendant donc dépendant moko inconi donc na ndenge nga nakomi oyebela kutu lelo donc normalement il fallait pas tosala bafete ya indépendant mpona namona na biso neti tozwa na biso nano badépendant moko ata moko te merci tokende vite fait na masolo na biso toluka tosala nini otolobi ke il n'existe pas même livre moko mpena ke oyo ekoki kolobela biso ke basimple eyebisa biso bavérité ke ya ndenge ya jésus ya yesu ya yesu oyo biso mpena toyebaka te oyo biso toyebi te eza na livre moko te mpena ko bakoma spécifiquement mpona kolobela mpena ke oyo yesu biso toyebi te mpona bachrétien quoi et puis
donc to ala ramona ba difficulté wana pe ya koyeba pona tango zana livre te o bogo tanga comme ka ndeti biso nde balobaki ke biso ba africain ba église na biso ezalaki mingi mingi ya maloba ke ya makomi ndenge ezalaka kaka nde mo boyebi siko koya na ba perspective ke na plein langage hein eza basé entièrement na ba écriture et puis eza savait que l'histoire eza na ba écriture mais wana ba fact wana na ezali ko examiner ko examiner pena Yesu toko que ne kuta ngo pa mususu te pas même que ceux qui donc pena na kati ya Biblia to kompana pona soki pena que totali bien pena que pona ko yeba pena Yesu donc fato luka na kati ya Biblia na mwa muke wana sikoyo yango na place wana omonaka ke siko mpona koyeba vie ya ministère esina Jésus comme nunca antes exclu tradition donc soki olingi toyeba Yesu mpena ke okomona neti mpena toyeba na kati wana donc eza na kati ya Biblia sikoyo soki tokoti na kati ya Biblia donc tozozwa tradition sikoyo toza koyeba mbala moko ke Yesu azali juif ndenge biso nyonso toyebi ndenge yo na ngai toyebi et puis Bible wana ezali ya ba hébreu donc hébreu ba juif donc mpona koluka biso sikoyo tosambelaka Yesu mpona koluka koyebela Yesu donc toza obligé fa tozonga nsima na bafondation tokende koyebela Yesu a partir ya Biblia a partir ya bajuif bamakomi ya bajuif bamakomi na bango. Est-ce que biso pena toyebi pena que quelle vie oh Yesu azalaka nango vie familière vie sociale environnement na ye na première centenaire wana na première centenaire wana pena tango mokili ebandaka et puis ndenge pena ke balobaka Yesu azalaki mpona tolobaka wana eza mal dit balobaka balakisa biso ke Yesu azali deux en un hein? Donc two in one donc azali nzambe et puis mutu donc mutu Yesu wana balobaka azali mutu na nzambe ye moko donc nayebaka te soki pena biso toyebaka yango kwa mpona soki olandi pena na bamasolo yango ndenge ezalaka okokomprendre ke ndenge nga nalandeli ndenge na tomonela peut-être bamisusu boyekoli yango nanu te Yesu abandi koteya liloba mpenza ke ntango akomi koprophétise azalaki déjà na ba 29 ans fa koyeba ke Yesu abotami juif akufi juif azalaki kokende na basynagogue na bango wana azalaki na baleki azalaki na bandeko bacamarade donc à partir ya bébé na ye ntina ba 29 ans après bato babanda kolande na nsima azalaki na bato wana donc azalaki na vie sociale comme les autres tout le monde lokola biso nyonso nde tokolaki ndenge nayaki nalobela bino mwa moke vi na nga avant koya kobanda kolobela makambo ya bible donc ezalaka mpe ndenge moko soki tolobi ke Yesu avant banda koprophétise biso azalaki mpe na vie na ye sociale comme les autres sikoyo tokoyeba ke Yesu azalaki charpentier nga kutu mpe nala charpentier Ngolo batenga na Yesu zinga pe nazali charpentier Yesu azalaki charpentier azalaki na ba master na ye akolaki pe comme mwana nyonso bakolaka même kazalaki na ba esprit tout sant wana toyebi te ngala yo toyebi bien te mais nakoloba te makambo nanu na maîtriser yango bien te mais nayebi ke Yesu abotama juif akoli juif et puis akufi juif que pona koyeba Yesu donc sikoyo fa toluka toyeba ye na parti ya bamakomi ya bajuif nzande ngwana sera que comprendemos à quelle longue heure est-ce que toyebi pena ba air wana ebele na ba gunition wana ba guinition wana oyo pena azalaka nango égal mais tango bakangaka ye batiaka ye mpenza na likolo ya croix wana na ba humiliation wana na ba torture wana azwaka hein na ndenge babomelaki na bainstrument fait pour les hommes na exécution na ye wana inventado pele ome na manière wana ya baexécution wana ndenge babomela Yesu est-ce que pena biso tozalaka nango na motema okidiremos de seu strondo choc ekosatana et puis tokoloba nini mpona estrondosement choc wana na basatana ezalaka ndenge nini
Et puis ndenge nini ezalaka déterminant du destin de toute nation, ndenge nini eza déterminé destination ya ba nation nyonso. Na ntango wana tozoluka toyeba yesu yesu oyo mpena nga namonaka neti biso bachrétien toyebi te. Sikoyo ikomaki essa batalha ainda ya marada no verdadeiro evangelho, sikoyo bazoyeba ndenge nini bataille oyo ezali mpena ke na mitu na biso ya baevangeliste oyo bachrétien banini ifomona ke babomaka ye boye batiaka ye na bacroi likambo nini sikoyo bible soki totali bien bible ezolobela biso existence ya yesu, ezolobela biso mpe yesu, mais ezokolobela biso mpe yesu mosusu, ezokolobela biso mpe yesu mosusu oyo balobaka soki olandi bien apôtre Paul alobelaka yesu mosusu oyo akoya pratiquement, donc eza pratiquement impossible mpona kondimela yango mpona biso bato omoni elika mosusu yalaka olobi te me na kati ya motema mpona mitema biso nyonso tona na mitema omona elika mosusu oyoki eza nango ndenge wana te bamisusu mpe badutaka na bango fin du monde ezala te mosusu fin du monde eza kaka ntango yo okufi, donc motu na moto aza na bamanière na ye ndenge akaniselaka bamakambo na vie sikoyo. Epuis ndenge nini tokanisaka mpona badoration oyo ya mabe ya lokuta oyo tokoloba badoration baforce adoration oyo ezokosalama lelo, ndenge nini toyebaka ke oyo eza badoration ya solo wana eza badoration ya bien te. Badifférence nango estce biso tozwelaka yango ndenge nini, wana ezalaka bapoint d'interrogation ya bamakambo nango, comme nous discernons quoi le ndenge nini tokodiscerne yango ke oyo mpena eza badoration propre oyo wana eza badoration mpena propre te. Sikoyo ezalaka nini, ezalaka se débat ya moko na biso, mutu na moto azwela yango na ndenge na ye toza kaka ke eza kaka bamakambo donc ndenge mai eza kochola mbisi azolanda kaka mpa mai eza kochola wana ezalaka bapoint moko normalement mpa kolingaka toyebaka mpona yango wana ekomema biso na bobikisi ya soki bamakambo wana oyebi te mpona la bible eza koloba na biso ntango oza kolanda likambo oyo oyebi te eza mpe kaka neti te ma eza lisumu. Fa kolingaka koyeba makambo oza kolanda, fa kolingaka koyeba mabe na balamu ntango ozoyeba te donc ozolanda kaka mpona loyenge eza mpe non ouvrir les gottes. Donc eza un peu ça quoi. Sikoyo toyebaka mpe badifférence wana te na profunda sabedoria do verdadeiro Jesus, soki toke mpe na profond na basagesse na basage oyo toza nango, le véritable Jésus Christ mpona akota mpena na vision na biso pour la première fois elingi oloba nini, Jésus alcancé mondialement qui est ère Jésus. Donc mpona koyeba mpena ke normalement yesu azalaki nani, azali nani yesu. Et puis importance ya yesu na monde ya lelo ezali nini, ezali makambo moko mas pouco discorda donc ele para sempre mudou o curso da história e da civilização. Mingi bakondima te ke yesu donc moke oyo baza na kondima ke toza mingi te, baza mingi mpe te nakoloba ndenge wana mpona nga peut-être nakondima na ngai mingi toza mingi te baza na kondima ke yesu mpena koya ya yesu echanze bacours ya histoire et puis ya civilisation nzo comprendre yesu donc echange bamakambo no histoire eza bahistoire moko oyo bakolandaka biso ntango bakoya donc fa bakoma yango mpena na lokenge et puis okomona ke et puis civilisation ya bato echange à partir ya yesu christ. Bon soki mpona bien soki mpona mabe ngai mpena nayebi te peut-être yo koyeba, donc me ngai nazokobule ke à partir ya yesu civilisation cours ya civilisation mpenza mondial échangeant mpona tokomi komona ke bachrétien tozali partout première centenaire soki otali na première centenaire donc jésus yesu azalaka kuna. Sikoyo ekotuna biso me sikoyo liloba moko mpe tokomi tuna ke yesu ye moto afonda église ya christianisme
sur ba point d'interrogation na biso to yeba kate ba msusu batu na kate ngane tingana yebi ke eza Yesu te pona ngai yebi ke Yesu akufaki abotami juif akoli juif akufi juif azalaki accompagné par les juifs. Donc soki tolandi ba histoire oyo kaka ce n'est pas Jésus-Christ qui a créé le christianisme. La boïté que toujours au kombo na ena liboso, mais ce n'est pas Jésus-Christ qui a créé le christianisme. Peut-être mbalasima to komeka to lobela pe ke ndenge nini na biso na boyebi tozo koluka na ba recherche tozo sala to meka koyeba pe ke soki pena nani mtayaka na christianisme ndenge nini bandaka pona na lobaki kele na Afrique ndenge ba memelaki biso na ndenge ekotelaki siko peut-être pe tokokende siko mwa liboso toyeba sikoyo opa eutaki ebandaki wapi ezokende nzela nini. Donc wana tu eza ba makambo et donc tu vas kolukaka koyeba opinião alcança mundialmente quem era Jesus Cristo e também o que significa o mundo no primeiro centenário do Bongo. Sikoyo okomona ke Yesu ntango azalaka na bomoi azalaka na badisciple na ye oyo bakompagne ezalaka mpe bamultidon ezalaka badisciple te na bato misusu mpe bandimi mosusu bazalaka kokompagne na baville nyonso azokotambola asala barévérence ya ondelanda baconrévérence dos poderosos dos miracles asalaki bamiracle ebele wana biso nyonso toyebi Yesu asala bamiracle ebele aperfume mpe perfumer miracle poderoso ele perfumou as palavras que diz e demônio era expulsado bamaloba azokobimisa bademon ezalaki kopalangana ye azokokimisa bademon na basegonda nzambe nza Yesu azalaka matata joana omona ete grand prêtre demon okopalangana azokokimisa bademon azalaki bato ya kokufa bazalaki oyo balobaka kofungunwa bato bamort bazalaki koresuscite na lingala toloba yango nde na propre lingala wana ebosani ekimi kokola nga azokoloba yango nga na bosani oyo mpenza ke kolamusa bamort azalaki kolamusa bamort nzo comprendre amultiplie badamase mapa mibale akomisi yango ebele batutu balie bakoki te bapoisson bambisi ya multiplie yango nzo comprendre et bato ya maladi bazalaki kire donc ozomona ke mwinte bavie ebele ezalaki kochange a partir ya Yesu na moment wana ntango azalaka acercle des anges milliards de livres acercle donc a partir ya wana ti kokufa na ye okomonaki bamilliard ya balivre bahistoire batélévision documentaire bafilme novelas ainsi descrites et produites acerca de Jesus. Donc ekomami et puis eza produit acerca na kombo ya Yesu ezali ebele babiloko wana ebele totalaka bafilme okomona novela basali mutu ya Yesu surtout na ba Noël basali ya biso bafilme wana babiloko wana badocumentaire donc mpona Yesu centaine et milliards d'églises et puis donc bamilliards ya baeglise efongwama mpe bibandi kobotama bamilliards ya baeglise surtout biso na Congo nayebaka te soki twana combien de mille bino moko koyeba surtout na Congo Angola Congo Brazza l'église aye ekozala combien l'église ebele esalama na kombo ya Yesu était réclamé de sœurs et sœurs ministère donc bato pe bakoma ko réclamer ko c'est ministère ya Nzambe ministère ya Yesu ministère ya Yesu ebele était un professeur de nom de salvation ebele pe bazo prophétie na kombo ya Dieu ya kombo ya Yesu qui aza Dieu et puis c'est les salvations donc Yesu aza connu Jésus aza connu mondialement donc partout au kende na vie soko tuni na Yesu. Je crois que tout le monde va bien avoir bébé à zobota malelo lobi donc akoyeba ke Yesu azali un professeur qui au Christ autre religion much tem positive comme del mingi bazana ba comment positive ya Yesu na ndenga ba miracle na salaki kenye lié azali nani ni makambo pe alakisaki
na ba potre na ye donc mingi tozalaka wana bazalaka na kondima pe donc agite converser de à partir ya lelo donc à partir wana ntango ye kokufa babible tout le monde eza kodéveloppe sikoyo okomona ke badoute mingi ekoma kobima et puis bacontroversie à partir ya kolobela mpona yesu mpona wana tokoboya yango te badistriction ezalaka ebele omona mpe epai bato bazali yesu ndenge nini bon nayebi te badute ezobima mpona nini mpona toza komona bachangement te oyebi biso bato na mokili tolaka mitema moto tolingaka tout vite fait soki likambo eza kowumela alefa kolukaka motu tokokamata topesi ye mbala moko bafoti nyonso mpa na ye te bino moko boyebi donc eza ndenge wana et puis toza reconnu que millions de prophéties bazoka kopesana na nkombo ya yesu oyo biso kutu toza kocomprendre te toyebaka te eza kocircule partout wana oyo na kosala boye na nkombo na yesu akamati abimisi yo ngulu na libumu abimisi yo nzombo na libumu esalamaki na nkombo na yesu akamati balongoli yo mbaso atie yo mbaso alongoli na nkombo na yesu donc ezalaka mwa moke difficile mpona bato to comprendre wana yesu kristo continue mais meme na bamakambo nyonso toza komona lelo omonaki yesu mpenza en tout cas mpenza aza mpenza nanu koni te na christianisme biso mpenza bachrétien toyebi mpenza le véritable yesu yango te ouais non je t'aime ce qui pregunta sera possible donc il faut tomitunaka est-ce que kozala possible un figure très important le figure central ya religion à cause de la irreconnaissable à cause de la inconnu na ndenge pena ndengwana na ndenge bazoko professer depuis na ndenge balandi na ye tozosala c'est juste ekazu soki oyo eza kana yango donc fato ye bapona nini makambo yango ezo continue be bato baza koprofesi baza koloba likambo nkombo na yesu baza kotanga nkombo na yesu ntongo midi pokwa mais baza koyeba kaka yesu te sikopona nini nzo comprendre muitos têm acceptado sem mesmo perguntar o que eles ouviram omoni mingi tozo accepter même sans koyeba ke makambo nini bayokaki donc mingi tosepta yesu ndenge nini kana loyengeti oke na église bayebisi yo bapesi kutu baverse obosani na yo na église esprit eza mosika me accepte ka yesu oyebe pa pasteur ondimi oyoka na ndimi yesu se mobikisi na nga me yesu yango kaka oyebi ete oyo yo ndimi omona yango teke eza bamitunaka kutu te ndenge nini donc toyekoli yango na balongue na vie interne na yo mobimba ozotelema mokendaka église mais oza koyeba kaka yesu te est ce que eza pena possible as pessoas usualmente vigorosamente defendem os seus crer ao acreditar enquanto sentindo não a necessidade de examinar bato mingi na kati na biso bazali basalaka nini bandimaka yesu bandimi yesu donc ndenge bayebisela ye parti ya mwana ndenge ezaleli mais au contraire ya koexamine kolinga koyeba mpena ki ye yesu donc ozomona ke bato mpena balingaka mpena koyeba wana te donc ayebaka kutu te okomona mpe soki otuni ye yo oyebela yesu ndenge nini ondimela yesu ndenge nini ayebi pa meme mais église aza kokenda yango lendi ya dimanche bakopesa ye bible mpe atangaka yango kutu na nini atangaka kaka baverse oyo paster apesaka ye ale akobanda kosambela yo banda omona afandi 1 heure du temps azosambela azorepete bameme langage azorepete bameme maloba yesu kristo alobango kaka na bible kosambela ya trop korepete bameme langage eza mpena mpe valide te eza lisumu mbala nsima na koyela bino baverse wana yesu ye moko azokoloba ngo osambela ya trop wana ozokoloba makambo ya trop mais ozokorepete yango eza lisumu na kobosana yango te na émission na koya mbala mosusu na kotya yango mpena liboso mpona na kobosana te alleluia aqueles que seguem popular. Esse tem sido a causa de virtualmente cada dos amplamente acceptos dos ensinos, tradição e prática convencional do cristianismo. Poucos são conscientes ou ainda se preocupam que isto foram tomado quase inteiramente do paganismo. Município mingi pona kozanga koyeba tozalaka pe sisu na difficulté ya ko ndima ke
normalement benda christianisme ndenge biso tozomemela yango mpena na ndenge ya bapaganisme nalobaki yango na mbala simaki bango basambelaka omona bazobomba babilongi babiloko mato eza te donc système ya paganisme ndenge biso tozosambela yango mpona yesu yango tozokende kosambela toyebi ye te mingi tokanisaka toyebi nga nayebi yesu nalandaka yesu naza mwana na nzambe naza mpena na kriste na kati na ngai toyebi eta tokotuni yo bakestion ebele ezali wana kaka mpona yesu akutu kozongisa ata moko te koma yo koyeba moto soki oyebi ye te nde nini yango nalobaki na bino ngai nzambe alobaki na ngai vama kobanda kosola na bato wana yebisa bango nano ndambo yo moko siko yesu ayebisa biso ye moko na kati ya biblia ezali nayebisaka bino makambo nyonso tokosolola nga na bino fo ezalaka bazie na kati ya biblia nakobanda komemaka bino libanda ya biblia te wana ekomi nga nde se scientiste te nga nazoloba kaka oyo ezalaka na kati ya biblia peut-être na bobungi oyo tosala nango sikoyo ntango komona nga nazoloba bozobuleke ye yango yene nakomi antichrist te nayebisa bino nga nabotami chrétien moi je suis chrétien mais nakoki koinvestige makambo eza na kati ya biblia mpona nayeba ndio comprendre donc fa koyebaka soki ozokoka koyeba te okozala na problème mpona soki bateya yo lokuta oyo ya solo yo okozalaka na koyeba te mais soki ozokopesa curiosité ya komeka koyebaka yango place okoki kokende liboso ozokomprendre sikoyo yango na balobaka na biso ntango mosusu okomi tuna baconfusion moko ozoyeba ke teke baza koteya yo lokuta na bafacilidade donc okondimaka kaka. Quelle est la sua vision en Jésus? Vision na yo pona Yesu ezali nini? Quelle est l'image que você o nome invoque en ti? Quelle image oyo Yesu penza invoka kana kati na yo? Voilà nyonso ezalaka ba question tufato komituna, hein? O seu nome invoque en ti, possivelmente peturam. Donc omoni ke biso normalement tokanisaka Yesu ndeni soki batuni Yesu nayebi Yesu batiaka ye na kulusu bakamati batie basete balatisi ye ekoti wana ya banzube bakolo alata balatisaki ye mudinda bakati ye babeti ye basete na banini image biso tozwaka ya Yesu yango wana mutu moko donc omona lembi mpena makila soki ozotuna biso surtout biso babantu toyebi ba image wana mpenza bien mona mosusu okoyebela ye ke alati robe ya pembe azotambola na basandale banini na bato na ye toyebi wana mosusu mpe tokoyeba baimage mosusu ezali ke ya bebe yesu ya bebe ntango azalaki wana balakisaka ye na bato misato batelami ye bato ya basantu toyebi image tozwaka mingi yango wana ya figure ekotanga bazopesa ye bapresente na noel baimage wana tu biso toyebi peut-être peu mosusu tokanisaka ye na journée ya parc hein? Service nango baveille omona bamisusu na baeglise na bana place bakende yekolaka baza kobetela bango bahistoire ya yesu wana biso nyonso toyebi tout le monde oyo akenda na kelasi yeba biloko wana tosalasala yango donc tokoyeba epuis mpona ezalaka eloko esalami na yo image nango ekotikala omona mosusu okozwela image ke yesu akozala pa telami na coin azokosenga na bato ke bondimela ye bozala na bolingo olinga baninga ndenge omilingaka yo moko baimage wana tu biso toza nango omona mpe image mosusu okozala nango ke nakutana na moto moko na nzela mina azokabela mbongo mpa ya bapauvre banini moto yango kaka makambo lokola ndenge balakisaka nga na yesu makambo wana baimage wana tu biso tozali nzokomprendre obesoin de nawe image nécessaire sikoyo esi sans de certeza oyo pena eza pena certainement ke bamakambo oyo biso pena toyebi oyo esirkelaka ya kabesa du million de noche ke à partir ya yesu ozo comprendre exactement idéal popular acerca de suppose Cristo da Bíblia e que ele ensinou simplesmente não condizem com os factos. Ba imagem wana na ba prescription wana na texto soko taliango o examinango pena cuidadosement carefully donc pena na bosembo nyonso o examinango na bosembo nyonso komona ngo ke Kristo wana o ya Biblia ce n'est pas ezokokondise te na bafact oyo toza komona lelo na bakati na baeglise na biso oyo na biso moko na bombato nayebi te soki na se faire comprendre soki omeki ozwi baimage wana tozalaka nango ya yesu na ndenge azalelaki na ndenge atambolelaki okomona ngo ke eza ko bafact nango eza pena ko non condisere donc bafact nango eza pena eza très séparé
na oyo lelo toza komona na oyo eza kosalama na ndenge toza kolandela yango na baeglise, hein? Ou amplamente montade, donc oyo mpena balobaka séparation montée, hein? Simple fort excessive, donc eza kobakama na kobakama ozo komona mpena ke donc neti yesu aza kose distance mpenza na baeglise yango, aza kose distance na biso batu toza kose distance, donc toza kotya ye mpena mosika. Ozomona, e você verá as provas disso, sem dúvida, se ler, do ba proof ya ba makambo tu okomona ngonde ni pona ni soko bandi kotanga Biblia. Soko bandi kotanga Biblia. Omoni soko bandi kotanga Biblia ndeko na ngai pa okoyeba pona ba question nyonso tolukaka tosala ba réponse nango ezali na Biblia. Nayebisa ye bino kaka question mingi ezalaka mingi toyebaka te ezalaka kan. Mais le reste soko lingo tuna Yesu banini surtout ba grand figure wana oyo mpena bakoma bango oyo biso tolandaka lelo bazali soki na Bible ya musulman bakolobela yo ya prophète na bango Mohamed, soki oke na babiblie oyo biso totanga kokuta babramo ba Moïse tina ba Jésus Christ oyo biso tolandaka na Nouveau Testament, mais okomona mpe ke balobela ye meme na baancien testament ke oyo akoya na ndenge wana mpona alingi kokota dipte wana eza banotion mosusu tokosolola mpona eza mpe donc bamakambo ebele na kati yango nalobi, donc fa kozalaka préparé mpona koluka kotanga Bible et puis fa kozalaka préparé soki olingi mpena ke oyeba moni eza facile te ke mutu okomona ye banda botama, donc bapesa ye idéologie na ye batangisa ye likambo moko yo sikoyo kaka mutu ya mokili oyo yabe olongola yango meme kuta eza faux meme eza bien, donc likambo wana sa yekola yango oyebi ndenge esalaka eza presque impossible kolongola mutu proposition wana na kati ya motema na ye nga koli na weleli na landi boye yesu nakendaka église ntango oyo ko pasteur na biso mutu asalaki boye te jamais pasteur wana kosala yango te nandimi te kozala te tokobunda yo kutu tika baje wana nde kolobela pasteur nanga boye te siko biso tozoya teke mpona toya kolobela pasteur tolobela nde bible tolobela siko oyo eza na kati ya Biblia soki bozo kozwela yango na ndenge wana ke te kasi mpe tokoyebaka te mais ere moko fa tolukaka moye toyokaka ozo comprendre que pouco tenham compreendido. Só que compreende bem bien e responde as melhores perguntas sobre ele diretamente pela Bíblia e a história. Donc, se você não tem uma questão a isso, o mundo não pede diretamente a resposta na caixa da Bíblia, na história ali. Como é que o verdadeiro Jesus era na aparência? Quando o mundo ba questão mingi tozaka nango oyeba tamsusu ndenge nini pena Yesu wana ya sola azalaki na elongi na ye azalaka ndenge nini, qual era a proposition da sua vida, donc ba proposition ya vie na ye ezalaka ndenge nini oyokake bayebiso Yesu azalaka mpe menisie banini nyonso wana eza na bakati ya babiblia. Mission na ye ezalaki nini okoyeba, abotamaka kan okoyeba, pokeki ye litinyaki more mpona nini ye ifala kufa okoyeba. Est-ce que ele ye azalaka kaka azalaki et puis azalaka kaka na monde okoyeba o que significa ela era prophétisado mesha. Donc eloko nini elingi koloba ke ye azalaka prophétiser que le messia ya bajuif wana mpe tokoyeba sokolanda yango okoyeba. Wana sikoyo fozalaka préparé ya koyoka ba masolo soko lingo ba Bible sino to koyebaka te izo batu bakomema ngo lokola business bakoyebisa oyo bango balingo moni ngaso na oteka lipa. Opesa exemple ngaso na oteka lipa. Même lipa na ngeza mwa muke munga makasi yoso yo tunanga na yebisa teka asombaka lipo ke munga makasi na yebisa lipa eza bien lipa mo danze maita lipo kujo so chango mama nteka kamba la modo na pesika exemple moko pratique pour la minute des amis mais pour la boyeba vous comprenez elle a bouli est-ce que ye penza asala ye mutu aboma ba di commandement wana aya ko lobela ngondi no koyeba est-ce que évangile oyo ye ala kisaka biso ezali ya ye moko o ezali eloko mususu okoyeba. Et puis eloko nini oyo ala kisaki biso eloko nini oyo alakisaki biso na kolobaki mutu il fallait obotama again obotama lisusu tokoyeba mingi balandaka yango wana siko olandi yango mpona baptisme okomonaki okoyebaka sera que Jesus ensinou o que os cristãos tinham que observar na Páscoa. Est-ce que Yesu alakisa biso bamakambo tonga to bandosala na baparke
na ba park oyo bolobaka wa ba Easter hein okoyeba soki alakisaki biso na Biblia kasi alobaki yango ndenge nini okoyeba pe iki à travers d'observance bongo mpona bajournée misusu soki alobelaki biso bajournée ya parki bongo bajournée misusu ya mokili alobaki nini okoyeba na kati ya Bible bandeko na ngai fa totika makambo moni tokende mwa moke rapide mais toda essas perguntas e muitas soki mpe olingo oyeba qui est le royaume de Dieu okoyeba sikoyo soki mpo olingo tuna oyeba mpona nini yoke woto Jésus qui apôtre Paul et puis qui est l'autre Jésus Christ oyo Jésus oyo apôtre Paul alobaka na alobela biso na Bible okoyeba ba question nyonso eza nango na ba réponse na kati ya Bible koyela mutu ba répétition ya ba additional point tem que ser postas o mais difícil le très difficile ezali mutu andimake aza na erreur ozo comprendre soki nga na yeli oyo nalobi noke yo ndenge osambela nzambe na yo wana eza mabe o bien ndenge olandela yango eza mabe ondimelanga ta bayebisa yo ndenge wana na biso paster na yo boyeboye okondima te yo soki oyebisanga paster nanga mpe nakoboya eza normal eza nature ya batu omoni nature na biso adimité c'est rado ou bien soki nazoyebisa ke oyo bakoyesima oyo ozoya nango eza bafaux okocomprendre te so babike bayebisa oyo ya vrai nango oloba te awa eza place na yo te ekobimisa kutu bitumba oyebi yango te face liye support de se ekozala mpe donc douloureuse et puis eza expérience moko incroyable oyo ke mutu alandaka makambo na ye na nzambe banda mwana akomi mokolo yo ozokoyebisa eke bamakambo olandaka yango te eza ya lokuta oyebi ke mutu akondimaka yo akozalaka te me eloko nini mpona nini tokoki kondima makambo wana soki kaka tokei na kati ya Biblia ya biso moko mpona yango balobi fa kokende kolukaka omoni bagrek babarene wana bagrek babarene wana bakendaka babirine wana eza feza lekolo moko ya bagrek ntango apôtre Paul azalaki koya koteya bango yebi makambo nini bazosala bango apôtre Paul azoloba na bango bazoyoka bazokoma epui bake na nsima ntango apôtre Paul akosilisa bango bake kotanga bina batala eske makambo oyo mutu azoloba te ouais problème ya te c'est bon alobi bazongi susu alobi lisusu baye lisusu na makomi kokendaka msika te nga soki nalobi no likambo yo omoni yango koza na doute fo kokende na makomi fo kozwaka courage ya kopesa ta na makomi yaya yo ozopesa ta nte kaka oyo baza koyebisa yo nyonso malanda ngulu balobi na yo eza nature ya mutu na mokili tolandaka toza lokola bapoisson na kati ya mai baza kokende mbisi azokende pai mai eza kotyola eza nature biso tolandaka pai loyenge ezali pai bato mingi bazali tozolanda ngo nalobaki yango nini wana nani pagano Yesu azali juif siko bajuif bazosambela yango te wana eza makambo tokosola mokolo mosusu me tolanda nanu oyo biso toyali toboyi te wana eza makambo kolanda nzambe fo kolanda nzambe mpona biso nyonso tozolanda nzambe apungu nzambe moko me sikoyo eske tozolanda ngo ndenge bamakambo yango eza koloba soki ozokolanda ngo ndenge makambo yango eza koloba te jamais okokomibenga chrétien ozokomibenga chrétien ebandeli wapi ozwili yango wapi nini mpona okendaki na eglize otyaki mabonza nakoexplike bino na mabonza ndenge ezali bapwe nango ezali nakomaki yango nzambe aza korevele ngai naloba te nzambe ngai nasolana na nzambe te me makanisi na ngai erevelaka ngai makambo na koloba zoki monde esili peut-être mokolo wana ngai peut-être nakozala beni nakoyebisa nzambe tala oyo ngai namekaki naloba nalobi nalobi na baninga na me oyo nazo encourage yo lelo moto na ngai mpo kendaka koluka makambo na Bible kosukaka kaka te na ba chapitre oyo pasteur na yo apesi yo eza bongo te kende na livre ya acte 17:11 okomona baberene wana donc baza kokende apôtre Paul aye alakisi bango me bango baza kozonga mpona bakende kozwa makambo wana bayeba bien makambo nini aza koloba
Yo koya na mutu te koyemba la moko na yebiso ke te ndenge za boy kokende susu kokendaka susu église te o kozala susu chrétien te bazoloba ndenge wana te puis jamais na koloba ndenge wana nga na komi contre nzambe naza koloba nde fa kolukaka koyeba na kati nde wana ko comprendre pona bina na koyebisa eza neti mwa moke business ba pasteur na biso baza ko expliquer biso makambo ndenge ezalaka te siko biso lokola toza batu moko toza ba fainéant pona kotanga tokoyebaka eloko te mais balobi na osekele nyonso efungamaka soki oza kolanda likambo bapesi yo verset moko oluki otangi nano nini wana mo sentence wana mobimba nzo comprendre. Et puis soki olingi otangaka Bible na koyebisa yo likambo moko tango ozotanga contexte wana tina suka pona ozwa conclusion fa kozalaka préparé pona kozala surpris yokanga bien okozala surpris tango ozotanga Bible oza mutu moko fozala surpris pona naloba te ke okozala choqué tango ozali kotanga Bible soko olingi otanga Bible fozalaka liboso motema na yo fozala na bomoko fozala na kofongama ya kondima kozala surpris et puis okoki kozala choqué kotanga Biblia yango wana likambo na ngai na yebisa bino na journée ya lelo bandeko na ngai bulka moyebo s'abonner pour na to discuter ensemble makambo ezali ebele tokosololaka makambo ezali ebele nazokokoma nazokolinga oyo nyonso nazoloba yango nazosala na ba video etikala wana totala lobi tokolakisa bana donc eza pena mwa moke difficile mpona fatoyeba elingo loba teke soki nalingi nayeba ke nani mutu afondaki christianisme elingo loba ke nga nalongwe kozala christianisme non nalingi nde nayeba soki olingi oyeba ke yesu ndenge nini azalaki wana ke comment ke bajuif baza kosambela christianisme te elingi oloba ke okomi antikriste non biso tokoli tobotami bakriste donc sikoyo nde toyeba mpona tolakisa baoyo baza kolanda biso na nsima koyeba elingi koloba koboya te koboya na koyeba ezali des choses différentes okofandaka kaka boye te na église baza kotiti yo bazolakisa yo me na mutu ezokota eloko te ozoyeba eloko te eza lisumu donc fa kozala préparé soki olingi kotangaka Bible oyeba bavérité okoki kozala surpris et puis okoki kozala choqué bandeko na nga en tout cas nzambe azala na bino et puis tocontinue na vidéo prochaine I love you, all of you. Nzamba zala na bino. Bye bye.